Alléluia, gloire soit rendue à Jésus. Zamba zali malamu bien-aimé dans le Seigneur. Ngonga na biso ekoki oyo tokotaka na kokabola maloba ya Nzambe. Seigneur apambola bino bisika bozali bana na Nzambe. Germaine David Nkolo apambola yo, my sister, God bless you. Partagez vidéo bande ko bazamo sika ba yoka maloba ya Nzambe. Partagez vidéo, kabola vidéo sika ba bien-aimé bazali. Bayoka maloba ya Nzambe ngonga na biso ekoki oyo topusanaka na présence ya Nzambe po tokabola dans la parole de Dieu iloba na Nzambe. Alléluia, gloire soit rendue à Jésus. Le Seigneur est bon. Alléluia, gloire soit rendue à Jésus. Seigneur de gloire, to péché, oh merci, to komisi bon zambé na yo. Alléluia. Bien-aimé, partagez vidéo, kabola, bengan de komoko, akota, loba apôtre de Mansa Koti déjà, to kabola na kati ya maloba ya Nzambe, to partagez la parole vivante de Jésus-Christ. Alléluia, gloire soit rendue à Jésus. Zambé, apambola, banana zambé nyoso, ba oyo bazali kolanda biso. Nzambe azali tellement bon, to pesi Nzambe wana merci pour na message ya poko alelo oyo ye a préparé pour na tina na biso. Tracy LM Nzambe alola apambola yo, partagez vidéo bengande komoko akotanoki ngonga ekoki oyo biso tozo kabola maloba ya Nzambe. Tozali na temps mingi te, nkolo azana contrôle na nyonso. Motomoka kota ayoka liloba oyo Nzambe abongisi pona tina na yena na ngai. Bien-aimé dans le Seigneur, lelo okopambola ma de la part de Dieu. Docteur Jules Mayele Tangata, mo docteur Nzambe alola pambola yo. Mama na biso Linda Kibalabala, Yesu amona yo servante de l'Éternel. Partagez vidéo, kabola bana na Nzambe, bayoka maloba ya Nzambe. Yesu amona bino apambola bino, bengande komoko partage, mama na biso, Sara, Titi, Mafuta, Nzambe alola apambola yo, apambola papa Abraham, pambola libota mobimba. Bien aimé, partage, ngonga ekoki, oyo biso, tozo kota na maloba ya Nzambe. Nzambe alola apambola bino nyonso, ba oyo tozana bino, na line, na minute oyo. Nazane sengo ya okabola na bino, maloba ya Nzambe, malgré temps est difficile, moi grippe est allé, mais il y a un côté qui a empêché biso totato la maloba ya Nzambe. Moi climat n'est pas au côté la moi, donc ils ont pesa moi mon boulot, moi kosu moi rime, donc mais Nzambe a zana bon moi. Il y a un côté qui a empêché biso poto kabola la parole de Dieu, to kabola na maloba ya Nzambe. Nangaye apambola bino baye tokoti poto kabola liloba ya nkolo Yesu Masia, maloba oyeza na bomoi, maloba oye ko pambola yo pe mokolo moko yo ko mona Nzambe a travers cette parole. Nzambe amona yo moto na Nzambe. God bless you Dr. Gilles Mayele Tangata. Mama na biso Sylvie Bukaka, mama dirigeante, Nzambe alola pambola yo. Partagez vidéo, partagez apambola papa producteur Roger Lukabu. Nzambe apambola libota mobimba ya Lukabu. Nzambe na biso apambola bino ba bien-aimé dans le Seigneur. Kabola vidéo partagé, ezali formé à sango malamu évangélisation oyo ezali ko sala moto moko ayo kamalo ba Nzambe, moto moko azamo sika alanda biso akozala beni akopambola na poko alelo. Bien-aimé nazo ko tambala moko na message na ngai na umela kate mibale misato basangani na kombo na ye. Nkolo azali kati na bango ata moto moko suka ko ako recevoir la parole pona ngeze sengo. Nzambe za malamu nkolo apambola bino oyo bokoti bo partager vidéo po ete bandeko bazali mosika bien-aimé bayoka la parole vivante ya Jésus-Christ. Nkolo na pesi yo merci pona poko alelo mokonzi le 20 avril 2021. Nazali kotika bana na Nzambe nyonso ba oyo bazali kolanda biso partout na kati na mokili. Tika maloba na yo Nzambe ete ya mape esunga moto moko oyo azali na kati na bokangami, oyo azali na kati na kobanga, oyo azali na kati na maladie. Seigneur azwa lobiko
parce que les écritures parlent ba tinda kili loba pelobe biksa ki bango sika bazali mokonzi tika à travers cette parole Père éternel motomoko abimana mabe motomoko oyazali kobela abika na kombo na Yesu Christo motomoko nzambe oya belebina kufa azwa bomo ya à travers cette parole to pesi yo merci pour l'après-midi alelo pambola bandeko ba kotina line na biso ensemble. Pambola pe ba oyo bazali ko rejoindre biso que la grâce et la faveur de Dieu et accompagner Seigneur de gloire programme oyo mokonzi to bebi signon so ya monde à ténèbres ezala mosika na kombo na Yesu Christo a pas joie contrôle du début jusqu'à la fin to confier na yo na kombo na Yesu. Amen. Alléluia. Nzambe ya lola pambola bino bien-aimé dans le Seigneur nkolo Yesu a pambola bana na nzambe nyonso oyo bakoti peto sako kaburana bino maloba ya nzambe teme na ngai nazali kokene na yango vaincre la peur et l'intimidation kolonga la diminue na musique moke kolonga kobanga et puis l'intimidation matea ona bandaki yango ça fait 2 semaines yango yo ezo sunga bana na nzambe mingi na kati na bango parce que mingi na kati na biso malgré to zali ko sayela nzambe malgré to yebi nkolo. Mais quelque part, ennemi a zali ko intimider ba mingi. Ba mingi ba zali ko banga, ba zali esprit a peur, marge ba zali ko sambela, ba zo servi nzambe na bomo ina bango. Mais yokana yebi sa yo, bien aimé dans le Seigneur, Christ a vaincu le monde. Christ a vaincu, le diable a vaincu le démon. Nous étant que les enfants de Dieu, il faut tous ala na foi ou ezali positif. Foi oyo, c'est-à-dire qu'on triomphe, bien-aimé, dans le Seigneur. La foi qui triomphe. Kondima oyo, c'est-à-dire qu'on longa, c'est-à-dire qu'on kumba, qu'on longa, na katia vie na biso. Et tant que les enfants de Dieu, t'auras dit qu'on s'en a la peur, bien-aimé, dans le Seigneur. Vous savez, Jésus-Christ de Nazareth, oyo, a tika ki likolo, pe a yaki na sena moi. Andima ki akufa. Andima ki amikaba. Pwite yo nangai bien-aimé tobika. Pwite yo nangai tozwa autorité, tozwa bokonzi. Likolo na ba démon, likolo na ba principauté, likolo na ba plan nyonso ya monguna. Oye koko sala face contre ma vie na biso. Yango na solo bana moto moko bien-aimé dans le Seigneur. Soki Jésus-Christ a se kwa kate. Même kote ya nangai. Même qu'on prêche nangai bien aimé, et rien que ça nango n'a sens mon côté. Ce qui tous les côtés avec foi, avec détermination, n'a molende bien aimé avec assurance, parce que tous les qu'on croire que ils ont un motomoko et tika kali kolope ayaka na mokili, ayaka kolukayo pe kolukangai. L'œuvre de la croix, mon salaire est kolusu ne pesi yo nangai victoire. L'œuvre de la croix, bien-aimé dans le Seigneur, mon salaire est koulousou, ne salibiso, to témoigner Jésus avec vivacité, avec force. Alléluia. Gloire soit rendue à Jésus. Oui, tango, bakangi Jésus, tango Christ a koufi, église, kotaki na kat na intimidation, parce qu'on intimide l'église. Ba principaux sacrificateurs. Pierre a sali miracle a bikisi moto oyo azalaki na porte de la belle tango a bikisi moto wana azalaki kotambola te paralytique. Église kotaki na menace bien-aimé. Ennemi a komaki ko persécuter église ya nkolo. Mais komaki na moma moko muli mon santo tango kitela ki bango. Ba oyo bazalaki ko banga Pierre a wangana ka Jésus. Pierre oyo Christ alobaki après 3 jours yebake yo yo ko wanga na ngai oyo alobaki na yalobete yebete avant tongwe talana yo ko wanga na ngai 3 fois bien aimé dans le Seigneur mais le Saint-Esprit yakili kolo na kitaki likolo na ba potre bien aimé bazwa ki nguya. Ba comprendre qui que non bisot aux huit c'est la victoire bisot c'est l'ibana na yelonga bisot quoi qu'on bangate ennemi a quoi qu'on timide bisoté Pierre a télévi liboso il y a ba sacrificateur tango ba pekisi bango ba libo quoi qu'on tenga na komo ya motote
Pourquoi qu'on parle na comment y a Jésus te Pierre a tellement mis à l'obi bon jugez bien moko. Est-ce que ezali juste? Est-ce que ezali normal? Bisso to se taire to na comment y a Jésus te. Alléluia. Alléluia, gloire soit rendue à Jésus. Bien-aimé, dans Actes des Apôtres, chapitre 4, verset 13, lorsqu'il vit l'assurance de Pierre et de Jean, il fut étonné, sachant que c'était des hommes du peuple sans instruction. Il est reconnu pour avoir été avec Jésus-Christ de Nazareth. Bakamwe Pierre Oazel Kobanga. Pierre Oazel qui? Na père, na katia bomo inaye. Mais l'air à recevoir qui Saint-Esprit na katinaye, l'air à yamba qui moli mon centre katinaye, qu'on comprenne l'œuvre de la croix, mon sala oyo Christ a salaki, bien aimé dans le Seigneur, Pierre a talaki face na bango. Bon, jeje binomoko, est-ce que Bisso, to se taire pour na komo ya Jésus? Bon, jeje binomoko, est-ce que Bisso, to kanga monoko, to témoigne pour na Jésus te? Bango ba kamwe balobi, oh! Mais ba oyo baza bato moko yo, tebi bango baza bato ba outil la pêche, baza bato baza sans instruction. Mais parce que bazala ki na Christ, parce que bazala ki na Yesu, parce que Yesu azala ki soutien a vie na bango. Ya mwana bazo loba avec silence. Nazo bana mwana na zambe moko, ne crée rien ko banga te. Vaincre la peur, longola ko banga. Longola ko banga. Et l'intimidation oyo monguna Azo sala na katia vina yo bien-aimé dans le Seigneur. Ne crée rien. Ce qu'on s'est dit, mon limo yon zamba tche katina biso, ezali mon limo yako banga te. Eza mon limo, oyo, ezali ko crie abba père. Bana na zamba koma ko banga. Bakoma na esprit ya père na katia bomo ila bango. Mais ce qui ozali na katia, o yebi l'œuvre de la croix, mon sala oyo Yesu, a sala ki bien-aimé, Tika likolo ko yana mokili. Soki réellement, oza kati na Yesu Masia, oyambi Yesu na bomo ina yo, oza mwana na zambo, oza liko tamura na kati ya ba principi ya zambi. Bien aimé, oza mutoko banga te. Okoza la mutoko banga te, peu importe situation, eko koma na kati ya vina yo, bien aimé, okoza na fwa oyo za ko triomfe. Okoza na fwa oyo, peu importe maloba ya bato, oyo bako koloba. Des fois, tout ça, quand bateau, tu bangas, maloba ya bateau. Mais Job a l'obi, nini. Je sais qui me donne l'obi. Job a l'obi, oh, yon a la zako banga. Ce que je crains, c'est ce qui m'arrive. Oh, yon a la zako banga, yon a zako arrivé, na vie nangay. Ce que je redoute, c'est ce qui m'atteint. L'ongo la ko banga, bien aimé. Na yon a maloba espoir pour na ko talisa yon, l'ongo la ko banga. Ozo tala venir na yo. Ozo komana ke note. Nga na moni vina nge komika kabongo. Na moni na suki. No bien aimé dans le Seigneur. Zala na foi ezali. O eza positif. Foi o ezali ko triomphe. O ezali ko croire ke. O yo ezali boso na nga na ko simba yango. E loko nga na zako luka na ko sezir yango. Na ko simba yango. La peur te paralyse. Mais la foi te libère. Foi e ko libere yo. La peur est paralysée, elle est paralysée, elle est banga, elle est paralysée. Au combat, le coup que Nzamba azan anguyate. Au combat, que Nzamba azan incapable, y'a ko sunga vina yo. Des fois, na vina biso, nous avons servi Nzambe. Nous avons la question, nous avons posé. Nous avons se posé na bomo na yo. Est-ce que na situation yo, na bakambo yo, est-ce que ngana ko bika? Est-ce que ngana ko mona solution? Est-ce que ngana ko zwa? Mais nous avons rappelé yo. Bien aimé, nous avons la foi, nous avons triomphé. Ko bangelo ko mo kote. Pourquoi? Parce que Nzamba tche mo limo na ye kati na biso. L'esprit oyo ezali ko crier abba père. Mo limo oyo ezali ko affronter l'ennemi. Pourquoi oza ko banga? Pourquoi la crainte? Vaincre la peur et l'intimidation. Dimanche na lobby David devant Goliath. David azalaki na kobanga te. David azalaki na kobanga te. Mais tala, oyebi na lolenge ya nzoto. Na lolenge ya nzoto, bien aimé. Tous alaba réaliste. Na lolenge ya nzoto, bien aimé. Na lolenge ya nzoto, David akokobunda contre Goliath te. David akokobunda jamais contre Goliath. Mais, confiance à David.
grandeur ya David ezala ke pa ya Nzambe. David ezala ki na confiance ya Nzambe oyo azali kati na ye. Yango moni ke David chaque fois ezala ki kon se confier na Nzambe. Verset wana pesa ki bino dernier verset to kozonga la verset wana encore to partager likolo na yango. Yoka David nenga azali koloba. Alléluia. Gloire soit rendue à Jésus. Na psaume, na chapitre 27, yoka David nenga zali koloba. David a lobi nini na psaume chapitre 27, verset 1. L'éternel est ma lumière et mon salut. Nzambe l'éternel azana tata te, azana mama te. L'éternel, celui qui a fait le ciel et la terre. L'éternel, Azali, Oya Azali, Ali Bela, Zambo Yazana Soukate, Oya Kela Yo, Pea Kelangai. Foi à David, confiance à David, Ezra qui toujours pas l'éternel. Alors, l'éternel est ma lumière et mon sali. Tozali na livre, psaume chapitre 27, verset 1. Tozali qui t'a malembe. L'éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Nakobanga nani. Vous savez, David, Azraki moto, Azraki entouré na ba ennemi et belé. Mais Azraki na confiance en Zambé bien-aimé dans le Seigneur. Azraki constate l'effort à marcher na katia ba principe yankolo, malgré les erreurs, ba erreurs ou Azraki na yango. Tout le monde qui. Évangéliste Lévi, comment avec qu'on parlait sur David, comment grâce y a un zambé zaki le colonel, parce que zaki c'est un homme ou zaki na humilité, ou zaki comme il dit sa libosse chaque fois zaki qu'on kenne na katia y a qu'on soumuka, zaki qu'on kenne na katia qu'on koya, mais zaki qu'on reconnaître le mal ou y a koya na katia yango. Voilà pourquoi Dieu a lobi, j'ai trouvé l'homme selon mon cœur. La grâce de Dieu, la faveur de Dieu. L'éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Beaucoup des enfants de Dieu, bah comment qu'on mène vie à ko banga banga. Azaye moko na kati andako. Père la taillé, à quoi qu'on a la pongité. Alléluia. Na okumi sanzambe na témoignage de comme moi simoko. Alors pasteur. Tango na zakina mokili na zoko ola la pongite. Tango na yebaki na nzambe te, na zaki motako banga banga pasteur, butu ponge zo kata na katanangai, na zo mona ndire bazwa ko kokangangai, na zo mona ba menace ndenge na ndenge, mais banda na kota kati na Yesu. Banda Yesu azwa vi na ngai, nkolo akota na bomo inanga na yamba mulimo na nzambe na kati na ngai, pasteur ko banga elongwa na kati ya vi na ngai. Tika nzamba pambola yo mama oyo pese ngai témoignage. Alors, pasteur, ko banga kima na katia vi na ngai, na banga na soute même pour na venir na ngai, na banga na soute même pour na situation yoko, na zo mwona ngo, impossible, na ebike avec Dieu, tout est possible à celui qui croit. Nyon su ezali facile na moto, ezali kondima. Mais tant que nazala ki mosika ya nzambe, pasteur, nazala ki moto ako banga banga, nazala ko koko leksa boutou te, pasteur, nazala ko koko lala te pongye, zala ki te na vi nangayi, nazala ki moto ako banga banga, nazala ko soutou ka na pongi na boutou, nazala ko la batou, nazala ko kangangayi, pasteur, banda na pesa vie pa inankolo. Panda Christ akota na vi nangayi, ko banga na yeba kate suye kenda wapi, nazala su na molima ko banga te, na ko lala ndako ngayi moko, moto moko te azana katia ndako, na ko banga te na ko lala pongi na gana kimia. Tika nzamba pambula yo mama upese nga temoeji. Nzamba lola mona yo apambula yo. Longola père bien-aimé dans le Seigneur. David a lobi, de qui aurais-je père? L'éternel est ma lumière. Nzamba zali lumière nangayi. De qui aurais-je peur? Na ko banga nani? Okoma ko banga bandoki. Okoma ko banga maloba ya banoko. Maloba ya batata mwasi. Okoma ko banga banga na katia vina yo. Bien aimé dans le Seigneur. Yo kanga ina pokwa lelo. Soko zakati na Yesu Masia. Soko ndiman kolo na katia vina yo. Oza dans le Seigneur Jésus Christ de Nazareth. Bien aimé. Longo, koza na ko banga te.
faut vaincre la peur na katia vina yo. Ko bange zali arme oyo ennemi azo chali boso na biso. Azo chana na katia vina yo mingi terrain na ye ya football, terrain ya ennemi ya football ezali awa na katia pensée na yo. Soka zui contrôle ya pensée na yo esili. Domoni ba mingi ba komi kotala avenir ah ndeko na bala kingana na balité na moni vina nge ezokena bukangami ndeko na sisi ba class ngana moni vina nge zakaka boye ndeko na no bien-aimé dans le Seigneur oyo jobalobi oyo zali ko banga oyo zali ko craindre yango ko arriver na vina yo. Ne comparez pas ta vie celle des autres, ko comparez vina yo na bato mosusu te. Comparez vina yo na bato mosusu te. So mori moto nzamba pamboliye, moto azali oy azali ko prospere, beta maboko rendre gloire pa ya nzambe. Me esala te koma sije na yo ko banga, ozali ko compare pona nga na moni, tu yaka kotika moto yaka kotika moto na mokili azali te. Bien aimé, moto nyonso azali na ta na ye na ngonga na ye. Yango moni même pona mort, pona liwa, moto na moto azo kufa na ngonga na ye. Moi si ba okenena mobalite, mobali ba okenena moi site, moto na ngonga na ye. Ayez confiance à Dieu. Zala na confiance en Zambe ya bomoi. David, azala ki ko s'appuye et pa in Zambe. Voilà pourquoi alobi te, de qui aurais-je peur quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair. Pour dévorer ma chair. Ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Bangode bakokweya o bazako luka vina yo. Voilà pourquoi tango Goliath a yaki pour combattre David. Et loko moko salamakite. Goliath o ya poussa na ki a s'approcha ki pour combattre David. Bien-aimé, Goliath a vina yo fakweya. Goliath a vina yo fakweya. Bien-aimé, akweya. Mais avant, David a ki de combattre contre Goliath. Tomoni Saoul a kamati bilamba na yapesi na David a l'attaque de combattre contre Goliath. Mais bilamba wana bien aimé, David a kwe kotambola na ngote. Manto wana ya Saoul, David a kwe kotambola na ngote, même épée, son épée. Apesi David, David a kwe kotambola na ngote habite, kamata biloko na yo zongisa, zongisa biloko na yo, zongisa manto na yo, zongisa épée na yo na carnage. Bana na nzambe mingi. Bazo bunda bitumba. Le bazali ko kweya na kati ya bitumba wana. Benemi azali ko vaincre bango. Pourquoi? Parce que balati natire mosusu. Balati bilamba mosusu. Oye zali bilamba. Ya nzambe. Nzamba ye biro na bilamba wana te. Oyo lati. Bilamba e zo represente pe. Via moto. Vie spirituelle na yo bilamba. Yango na kati ya mukanda ya nzambe. Na livre Ecclésias balobi que à tout temps tes vêtements soient blancs et que l'huile ne manque point sur ta tête. Bilamba ni balati sa yo na kati ya nzoto. Identité nini oye vanda na kati ya vina yo. Yangwana zo kwa ko bunda bitumba te. Okoma kilo bitumba ya butu zo kwa ko longa yango te. Bakoma ko ya ko vande la yo na mbeto. Bakoma ko ya ko bine la yo ko tourner tout autour na yo bazako bina madiaba bazako tourner tout autour ya okola mukana tongo nzoto mbe komi passi. Pourquoi? Parce que ozwa ki visitation ya bato moko songolo. Jamais olongaka olotaka bandoto bato bazali ko landa yo pe bato wana balandi yo bakangi yo bakiko chayo na place moko bakoti sio na kati ya place moko bakanga vina yo babloka parce que nalotaka ndoto. Bachanga na kati ya kaje moko. Na kati ya libulu moko. Bachanga na kati ya libulu wana. Na lotaka ndoto wana chaque fois pasteur. Na lotaka ndoto na zonga kaka na famille. Na famille nga na friki kuna. Kaka na chambre oyo. Ngayi. Na kolaka na yango. Na lotaka na zaka na kati ya chambre wana. Bien aimé ezali bokangami. Ezali prison. Ya moini satana. Ifo bima na kati ya prison wana. Goliath ya kotiso na kati ya prison wana. Ozo kwa kolonga bitumba wana ya molimote. Ozo kwa kolonga bitumba. Parce que tout d'abord, ceux qui ont vaincre sur le plan spirituel, y'a pas que sur le plan physique. Bien aimé, ils a facile.
Yango mori maladie ewumela kana kati ya maladie kita maladie ewumela na kati ya nzoto na yo kwa kubika tena yango te. Pourquoi? Parce que quelque part vina yo zali lié. Quelque part Goliath a vina yo a vanda pe a bloka vina yo. Bamusuba koma kobenga yango maladie ya famille, maladie na biso ya famille. Maladie ya famille ezala kate eza sorcellerie. Ils ont sorcellerie, ils ont blocage, ils ont envoûtement, ils ont malédiction. Oye vandi na katia vina yo. Mais Bible le dit, Christ, il a effacé l'acte et les ordonnances nous condamner. L'œuvre de la croix, mon salaud, Christ, ça l'a dit. Peut-être yo zala libre. Mais comment que yo zala sambela? Comment que yo zala paye dans kolo? Comment que yo bi que Christ est ma vie? Mais bien aimé, ozo le kanaba situation moko, oyo moko zomo nango zali, ce n'est pas normal. Quelque part, ma lati sa yo bilamba moko. O lata ilamba moko, na ilamba wana, monda tenebre zali ko dentifiye yo, e yebi yo, o zapo na bango. Yangwana zo kwa ko bunda bitumbate, nzote koma kilo, vie spirituel koma kilo, même ko bonde la oyo, wanga su ko bonde la te. Yo zaki moto ya vie a prier. Yo zaki moto ya ko prêche évangile. Yo zaki moto ya ko servi nzambe. Mais tellement balati sa yo natir moko. Balati sa yo masque ya VS. Balati sa yo bilamba moko balati na kati ya vina yo. Bien aimé. Et koma ko attire. Ennemi a zo a contrôle ya vina yo. Ya libota na yo. David. Tango Saul a pesi ye lamba. Manto a kene ko combattre contre Saul. David a rejeté à l'obi, non, longo la yango, nako kate, nako combattre na yango te. Bien aimé, ce qu'on a mené vie à ma soumou, on a mené vie ya, ya débauche, vie à ma belle kate vie na yo, on a fait la face contre adversaire na yo te, contre ennemi na yo te. Yango zoum la tozo servi nzambe, mingi balingi nzambe, mingi balingi ko saïla nzambe. Mingi balingi kote ya maloba nzambe, ba benga bango ba pasteur, ba benga bango ba évangéliste, ba benga bango ba servante de l'éternel, ba benga bango ba adoratrice, ba adorateur, mais ba zeli prêté ya ko mene via discipline, via ko banga nzambe. Beaucoup balingi ko servi nzambe, ba zana posa ba teya, ba zana posa ba teba mona bango, ba prêché évangile, ba sala mousale ya nzambe, mais ba zeli prêté. Yako to saba, parce que nzambe bato sa gaye. Nzambe batamula kanakate ba principe na ye. Oko zala na double face te. Yango mona ko bange koma na kati ya vina yo. Pourquoi? Parce que nzamba zo mona yo. Alléluia, gloire soit rendue à Jésus. Ko banga pere kota na kati na yo. Tolanda ki évangéliste Levin. Apesye mbote si kazali. Tango azo parle li kolona Eli le prophète na taya ya Jezabel na Akab. Comment peuple bazala ki na ko banga? Pourquoi? Parce que Jezabel azo kosa bango. Le dieu de Baal bazo kosa bango ke a Baal nda betsa kambula. Bino fo wa adorer a Baal. Beaucoup misa nzambe a Jezabel. Bo adorer Baal, pour ceux qui vont adorer Baal, te moule ko beta te, parce que ko bangi sa bango père, ezaki na kati na bango. Or la vérité, c'est l'Éternel nda zo beta moule. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, bana zambe mingi père kota na kati na bango, ko banga e kota na kati na bango, ko bange la tanzoto ya vie na bango, bazo yebate. Ah! Situation où on a joué batté na kubimana ngo ndenge nini na kati ya famille chaque année tokufaka chaque année fo moto moko akende na moni année oyo 2021 oyo ndenge na zo mona na zo vivre ba visitation moko boye na zo mona ba menace moko boye d'intimidation moko boye na zo mona vina ngai pe ezo kende na kati no bien aimé oyo yo zali ko banga yango ko komela yo. Tu es enfant de Dieu. Christ a effacé l'acte des ordonnances, nous condamner. Il n'y a plus de condamnation. Na ba ba sali kati na Yesu Masia, condamnation salité. Mais ce qui condamnation, esprit à réclamation, ils ont continué pour réclamer vina yo, tala malamo, bilamba nini yo lata na vina yo. Ma Ecclésias balobi na biso, que à tout temps tes vêtements soient blancs.
bilambani ne olata na katia vi nati ni no lata na katia vi na yo oye zo salake okoma week yo lingi nzambe yo lingi ko servi nzambe me yaba ke nzambe basa ila kaina katia ba principe na yi il faut ko banga nzambe il faut ko bima na katia ya impudicité il faut ko bima na katia mensonge il faut ko bima na katia hypocrisie. Il faut bimana kati adulté. Yo yo bali déjà au bali. Ozana moi si au bali, mais otiki moi si na yozo kene ko ke na moi si mosusu. Ba benyango adulté. Tala ndiki tozo kumba ma malédiction na kati ya vina biso. Tala ndiki tozo liko zo ba menace ya monde à ténèbres. Pourquoi? Parce que to vandi na kati to lata bilamba mosusu, bilamba wane fungola ba porte ya monguna, po ete monguna zalana à prendre au-dessus à Vinabiso. Bien aimé, yo kana ebisa yo. Moto azali ko atabuli asotamana na ba principe ya Nzambe. Azali ko banga Nzambe, bien aimé, monde à ténèbres ko zana power likolo na ite. Ngazo ebisa yo. Bako uta soit na mbanza Congo. Bako uta soit na nani ne kabea mwanga kuna na kananga kuna na kanana na mbujimai. Balabito zo ya awa na Londres pote okanga mwana wan. Ba omona yote bako kate. Pourquoi? Parce que l'Éternel azaliko veli kona ba oba azaliko bangani. Okozala moto ya perte, okozala na foi oye zali ko triomphe, oye zali ozat, parce que Christ alonga ki, bacha ki ena lilita, babaki akose kwa te, ba bloke Christ, balabike, alabaki après 3 jours akozala le cité, bien aimé, aucun pouvoir, même ba soldat ou bacha ki na lilita ya Christ, ba fwe ko retenir, et nani, kore ya Christ te, Christ a ki resuscité. Yangwana na narome balobi, si l'esprit de celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts habite en nous, il y a resté Christ d'entre les morts à ressusciter l'esprit là. Cela veut dire quelque part que mon limbo oye sécu sa ki yesu et bibi sa ki yesu na kati yakunda. Et quoi qu'on retenir Christ te, que vanda yeba mon guna a retenir Christ, l'esprit oye sécu sa ki Christ. So que les enfants na kati na yo, yeba que tout est possible à celui qui croit. O bang e lokote, o bang a menace te, o bang a menace te, bang na zamba kuma ko banga banga, bakuma ko banga banga, bakuma batu ya ko banga banga, na zoye bate na ko sala nini, donc non bien aimé dans le Seigneur, longo la peur na katia bomo ina yo, longo la peur na katia vina yo, avenir ya mutu, ezaka na maboko ya Nzambe. Il faut rejeter l'intimidation, bien aimé dans le Seigneur. Awa, tomoni David a sali face contre Goliath. Ye azalaki mwana moke. Ye azalaki na âge à 17 ans. David. Alléluia. David a yebisi Goliath albi yo yelinga na ba javelo, o yelinga na makonga, o yelinga na ba bende, makamonde, mengana yeli okaka dans le nom de l'Éternel. Aki kozwakaka 5 pierres à ramasser. Nakati a 5 pierres wana, même pas 2 pierres, même pas 3 pierres, mais libanga moko kakawe a chakina lance na ye e bomi Goliath. Moto asana kati a ba principe ya Nzambe, bien aimé kosa le forte, ba inayo bako tombe, bako kweya. Yangwa lobi ke, de qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Nakobanga nani. Tant que ma méchant, parce qu'on s'avance contre Ngai. Bagonde bako kweya. Balinga te bako kweya. Bako kweya bako zo échec. Bako zo échec. Bato ba menasaka yo. Bato bazo ba wepona yo. Bato oyo ba lobakama. Yo zana Nzambe bien aimé. Tambura na kati ya ba principe ya Nzambe. Sala makambo eko sepeli sankolo.
to sans nzambe na kati ya vina yo bima na kati ya ma bomo ya masumu bima na kati ya bilamba we balati sa yo yo zaki moto na tiri wana te uzalaka ko banga nzambe uzaka ko servir nzambe avec fidélité melelo yo bien aimé o lata bilamba mususu na kati ya vina yo yango zo kwa ko longa te. Le jour où vous avez décision, il y a quoi abandonner bilamba balatisa yo. Quand nous parlons na bilamba, nous parlons na nature, il y a péché ou évanne na kati na yo. Yo zaka ko banga nzambe. Nous se retrouvons na milliers moko, soit na kati ya église, soit na kati ya ba camarades, milliers moko bato baba, babanga kana bango nzambe te. Milliers moko bato, ba melaka na bango masanga, mi bazoke ne basimbiko enene, baza na kati ya groupe adoration, ba yemba kana bango. Ba tomoko ba menaka double vie mais bazali na kati ya mosala ya nzambe ba ko servir nzambe yo kota pe na kati ya milier wana ya des hommes de Dieu o bazo banga nzambe te o bazo tambola na fornication bazo tambola na na mensonge na makambu ya mabe o kota na kati ya milier wana olata na tiri mosusu olata bilamba mosusu oyo nzamba yebela ko na ngote yango zo mona trouble koti même na kati ya libota na yo yango zo mona ba séparation na kati ya ba famille. Yango zomona na me yango zomona ba famille ezaka ko bukana. Yango zomona ba divorce na kati ya mabala, yango zomona makam parce que olata na tire mon susu, olata bilamba mon susu na kati ya vina yo. Nzamba yebela ka yo na bilamba wana te, longola yango. David alobi na dana Saul, alobi na Saul alobi la longola bilamba wo. Oyo ona mesana na oyo te. Nazoba na mosali na nzambe moko, mwana na nzambe moko. Nazoba na servante moko. Oyo azo servi nzambe. C'est la nzambe na kati ya fidélité. C'est la nzambe na kati ya ba principe na ye. Bien aimé, lata bilamba ya sika, lata bilamba ya malamu. Zala na nantir na yota ke l'enfant, enfant de Dieu. Bilamba ya ko banga nzambe. Ke a tout temps tes vêtements soient blancs. Et que l'huile ne marque pas sur sa tête. Ma fouta ya nzambe e pa kwa mi e zangate. Et pas quoi, mais qui m'a attendu aux autant pour la mabé? Et pas quoi, mais qui m'a quand ma foute et qui m'a quand ma foute? Ma foute est molle, mon santo, ma foute est en zambé. Oui, c'est vrai que bien aimé dans le Seigneur, alléluia. Tant que l'ongue n'a qu'à t'y ma foute à wane l'ongue. Donc tout le monde a que ma camounio se comme mon ango impossible. Mais ce qui m'a foute est à t'y na yo, bien aimé. Tout est possible à celui qui croit. David a ébaki à Koko et sa Goliath. Il y a mon Bible, le Bible sur le bien que tant que Goliath a quoi, tant que Azuil lance à Betty la moto à Goliath a quoi, David a Kimimbango. A Kimimbango, c'est qu'un ennemi n'a y a quoi qui. Alléluia. A Kamatika, le même paix. Et même paix, Oyo, yé. Goliath azala ki nango e pena ye moko. David a bendi epe wana a kati ye motu. David a simbi ye motu ya Goliath na maboko na ibo. A tomoli yango. Tango a tomoli motu ya Goliath, Israel mobimba bazaki na sa mabulu batelemi. Nzamba pesi victoire. Bako mela na makila na bango bango moko. Bako lia na chair na bango bango moko. Bine me, soki yo zali na nzambe, zali na confiance ya nzambe, balinga balinga te, Goliath a vina yo ako tombe, ako kweya. Me ifo, me tango yo zo sala face contre ba inemi na yo, make sure na kati ya vina yo. Tala malamu na kati ya bomwe na yo, bilambani ni yo lati. Bilambani ni yo lati. Bilambani le lati. Yozo yemba na chorale. Yozo yemba na groupe adoration. Mais ozali wana pona ko critiquer pasteur na yo. Ozali wana pona ko finga mosali na nzambe. Ozali wana pona ko loba mabe ya serviteur de Dieu oyo azo servir yo. Oyo asungi yo na maloba ya nzambe. Oyo même pesa yo baptême obongo na motema na nzela maloba na ye. Mozo kene ko critiquer. Yo zali diacre na kati église, o zali diaconèse na kati église, mais o zali ko o zali moto za ko défendre le mal. O zo défendre le mal, ndenge nini yo ko longa bien-aimé devant bitumba ya vina yo. Ndenge nini ko longa. To bima na kati ya mabe.
tolata bilamba ya malamu, tolata natile ya malamu, longola bilamba oyo lati David aboyaki, alobina kobunda na bilamba wanate. Nabunda na bilamba wanate, Saul, nabunda na ngote. Nabunda na ngote, na mesano na ngote. Bible lobi, avec Dieu. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Nan zambe longo, bien aimé toko salabi kamwa. Avec Dieu, il écrasera nos adversaires, nos ennemis. Avec Dieu, tant que basolo ba avec Dieu, bien aimé dans le Seigneur. Et ça n'était fait à kokumba biblia na mapeka, kokeni na église. Non. Avec Dieu, ezalite bien aimé, yako lobaka makambo ya bato, ezalite yako tambola na double vie, na bombo ya mabe, dimanche ezali na église, d'autre part ok na e pa ya nzambe, d'autre part ozala makambo susu, ya sese ezali kosala, yango te avec Dieu totalement, na kati ya ba principe na ye. Mingi na biso ndenge na zolo bawa, tolingi koteya malama ya nzambe. Tolingi ba toba mona biso tozo conduire tozo kamba. To sala mosala ya nzambe. Tolingi to travailler, to travailler pour le Seigneur. Mais tu zali prêter à quoi abandonner le mal. Tolingi to servir nzambe même donc na kati ya mabe. Non. Non. Parce que il y a des esprits de contrôle, ils ont ya ko contrôler vinayo. Mais ceux qui ont sali les bandes ya mabé bien aimé dans le Seigneur, totalement vina yo s'attacher na Christ. Nous tu nous montres que bakoluka yo ba mona yote. Tant nous avons médité na Bible na moni, na yoko tombé na histoire ya Élisée. Élisée c'est qui prophète. L'onction en Zambé ou c'est qui pa ya Élie. Et qui t'a qui est pas, il y a double portion, et qui est pas, il y a Élie, et qui t'a qui est pas, il y a Élisée. Élisée, c'est là qui va miracle, ou yon même, ou yon paye Élie, c'est là qui. Ou le quand même. Mais Élisée, n'a qu'à t'y en a quoi, si qu'à c'est là qui, Zamba, c'est là qu'on révèle, il y a complot, il y a Banguna, il y a Israël. Alléluia, gloire soit rendue à Jésus. Na de roi, chapitre 6, na verset na yango 8. Rotika la comédité de Corée, verset 8. Na de roi, chapitre na yango 6, na verset na yango 8 à 23. Histoire one, Ezaliwan. Élie. Pardon, Élisée, le prophète. Basiri, basali qu'on s'est comploté contre Bakene pour combattre Israël. Parce que ça, le plan, Deni va attaquer Israël. Bache va embuscade. Bien aimé, ce qu'on a kati en Zambé à solo, au servi en Zambé à solo, et loko mokote ko bomba maliboso na yo. Complot nyonso oyo ba ennemi na yo ba diverse na yo ba kosala nzamba ko révéler bango ako révéler yo pardon ako révéler yango soki nzamba révéler yo te ako révéler ta moto mususu oyo ebisa yo nazo préciser bien soko zali totalement na kati ya bonzambe ya solo tu crains Dieu olata bilamba ya nzambe bilamba ya solo secret mon côté ko bomba complot mon côté ko sala na monde ténèbres oyo ko si prendre yo non même liwana yo olongwa na mokili o sentir yango ko yeba ke non c'est le moment na kende o ko sala teke o ennemi a si prendre yo non nazo préciser bien. Si vous allez dans le Seigneur et tu crains Dieu, vous allez marcher dans le principe de Nzambe. Vous allez le kolomoko na libanda, le kolomoko na kati. Non. Si tu crains Dieu dans la vérité, vous allez mener double vite. Vous allez mener double vite. Vous allez mener double vite. Totalement dans le principe de Nzambe. Nzambe au fond de la mission.
soit fond la yote a fond la batou mousou souba pe son message wa ennemi a ko si prendre yote bien aimé neto zo mona lo oh mon dimi akufi ndokele ki mon ndokele yi mon dimi ndok chrétien ndok bo mon dimi ndok ya ko li aye mon dimi andimi anzon dimana yenyoso azon dimi andimi andimi yesu akandimi satana azana kati ya nzambe azana kati ya vanti azo tambula mabe na kati ya ba shop ayiba kana yeba biloko na kati ya donc vie double vie yeba yango bien que yaza mon dimi azan mon dimi ndok ya ko li aye mais chrétien chrétien Aza wo yaza kolanda ba principe ya nzambe ndoka za jamais na pouvoir atteindre vie nayi. Vie nayi za ko na kati ya mulangi. E bombama, ndenge balobi na Colossiens. Votre vie est cachée en Christ. Quand Christ votre vie paraîtra, alors vous paraîtrez aussi avec lui dans la gloire. Votre vie est cachée à Christ. Okozo ba menace. Ndenge samba yebisi, Jérémie, ils te feront la guerre. Guerre, bitumbe koya me va convaincre yote. Je suis avec toi pour te protéger, pour te garder. Menace bitumbe koya, mais intimidation koya, mais au combat d'intimidation on a tel, au côté les mélangos pour que ne musica. Verset me côté la Bible de Genèse Apocalypse, c'est le mito qui m'a Satan, toki m'a Satan, non. Résister au diable à qui m'a musique à la Bible. Lui, il se recommande de fuir l'impudicité, fuir l'adultère. Qui m'a yango? Qui m'a le péché? Le salaire du péché, c'est la mort. Élisée Zambaza, qu'on fongolaye, ba complot, n'y a pas de salama. Oyo ba Syrie, ba roi Syrie, armée Syrie, ba bozo bongisa, bazo bongisa ba complot ndengeni ba ko taquer Israël, ndengeni ba ko ba ko détruire Israël. Kuna na Israël nzamba azo fongo la prophète. Elisa zo mona ngolo ko la télévision. Atindi ba messager boko na web sa roi atinda ba militaire kuna tepo, kuna banguna ya Israël bazo préparer basi ba che ba biscade. Soki armée ke kuna ba okufa, ba okwe. Bien-aimé, sur le plan spirituel, des choses que nous avons dit, sur le plan spirituel. Si tu as une armée qui est longue, tout d'abord, quand tu as un renseignement, tu es fort. Sur le plan militaire aroba yebi makamba ya nini ya militaire donc bitumba bazako longa yango tango sur na kati ya bozana ba renseignement mo ezali makasi bo yebi nombre ba militaire bo yebi nombre ba armée oyo banguna na bino bazana yango bina mbi bitumba ba kolonga yango nzambe a révélé par prophète oyo akati ayebisi ba tunayi boko nebisa ruati na ba militaire kuna tepo nzambe a révélé ngai kuna armée en Syrie, ba tche ba biscade. Ba tche ba mitambo. Ba sali complot ma kita na bango, ba sali ma complot ma kita pointe, ba boma bino kuna. Zamba révélé prophète oui. Roi Israël, aboué kotina ba militaire. Bango kuna ba kei, ba moni, ba zeli ba na Israël, ba zo yate. Roi Syrie kabime, na mouye na kati na biso, wazala motomonga zo ke no teka plan. Motomoko za traître wa na kati na biso nani azoke de koyebisa roi ya Israël mambiskadi nyo sto zocha ba complot sto zocha moto nani za traître wa azoke de koteka plan kuna na kan ya Israël parce que tozo zo bangote bandeko so za kati ya bonzambe ba ozwa yote ba koluka yo ba ozwa yote ba koluka vina yo ba kozwa yangote ba koluka bana na yo ba kozwa bangote. Parce que bana babate la makapi bazaka protéger na foi ya ba parents. Ya bozo mona ke soki ba parents bazo tambola bien te. Bazo fongola brèche na monde ténèbres a pénétrer na kati ya vie. Na kati ya vie ya bana. Ya mona bana mususu mayele zate. Bana bazo tanga classe na mboko mayele zate. Ba yiba mayele ya bana. Pourquoi? Parce que ba parents bazo tambola bien te. Ba parents tanga bazo tambola bien te, bazo fongola ba brèche ba porte ennemi a kota asala makamuna ye.
bana bakoti na kati ya ba drogue bakoti na kati ya makambo ya mabe bakume ko sima bambeli ko kene ko tcha bambeli bakamobele pourquoi parce que ba para bazo tambo la bienté division dans la kati ya ba para séparation bana bazo mona séparation na kati ya ba para bazo vanda ndako moko mutu na mutu azana esika na ya lalaka mutu na mutu azana nzungu na ya lambelaka. Papa omona wuti musala zoya aleki asombi chicken na chips akangi na kati ya nini ya na kati ya chasse azako ya tanga zoya tout droit matin likola keko akena chambre mama pe kuna asasala ki semul na ye na matembele na nani na bukula na nini na ndakala azoli ape place na ye mutu na mutu bazo fana ndako moko me mutu na mutu na makamu na ye. Bana bakomi frustré, bakomi, bazangi kimia, bana bazomo na ndenge bako salate, ndako atmosphère za susu ya bien te. Apana bazo yo kanate. Un mois, deux mois, trois mois, quatre mois, une année. Ndako esengo ya susu te, joie longwa na kati ya ndako, esengo, na kati ya ndako ezate, bana musu bakomi, ah. Na kene kulukata na kende soki wapi. Bana bakomi mwana kumu ya na air na ndenge na hii. Oye pesa ke esengo. Ese lomwe. Bien aimé dans le Seigneur. Il y a des réalités. Zali na kati ya ba famille, na kati ya ma bota na biso. Me na zolo bana moto moko. Iko la ko banga nzambe. Ozo teya maloba ya nzambe. Me yona mama boyoka nakate. Tu prêches la parole de Dieu. Ozo teya maloba ya nzambe. Mais quelque part, ozo kene ko critiquer moi si na yo. Ozo kene ko critiquer mo bali na yo. Mais tu prêches la parole de Dieu. Malheur à toi, hypocrite. Hypocrisie, ezali trop. Hypocrisie, ezali trop. Ezali trop. Na libanda bazo mona biso bato na nzambe bazo mona biso tozo travailler pour le Seigneur mais au dedans ya mitema na biso alléluia comme Christ a dit sa bango malheur à vous les pharisiens bozo bongisa na libanda mais na kati ezali ba bazo sema mikua na libanda bazo mona biso tu prêches la parole de Dieu mais au dedans des ossements tombeau blanchi malheur à vous les pharisiens. Et sengweza susu na kati libota te. Oye pesa ka sengweza susu te. Li conjugal et continue à suivre. Nzamba za li susu te to komi ko forcé. Ko banga et koti père et koti na kati libota. Mwana na mwana zo yebate. Mwana na mwana bendana. A komi ko luka venir na ye na ndenge na ye. Mama a komi ko tala wabi. Ah! Soki na balaka na ngata Jean-Pierre ne nazalanga ne sengo Jean-Pierre onga na tikaka na yoka balana yo na nini na Toronto akuma kuna ko servir nzamba za na kimia soki na balaka na ngata Jacob ne nazalanga ne sengo mama komiko compare papa pe na ngabo na bi ah soki na balaka na ngata Clémentine to na balaka na ngata Sylvie ne vraiment nazalanga bien. Alléluia. Gloire sera rendue à Jésus. Il y a des réalités dans la ma beauté, dans la ma famille. Il y a un moment où nous sommes dans ma blessure intérieure. Dans ma blessure intérieure. Nous sommes dans ma blessure intérieure. Parce que nous sommes dans mon comportement dans la azo mona comportement na biso ko bangé kota na kati ya ndako pourquoi quelque part brèche moko fungama bien-aimé dans le Seigneur soyez toujours tambre na kati ya ko banga nzambe toujours craindre Dieu ennemi a ko pénétrer te nyonso ezo ya nzamba mona sa biso
ezala mabe ezala malamu kola ko révéler biso ako révéler biso po to bangate mais po to sana silence ke azana biso elongo bitumbe ko ya mena bitumba wana yoko longa ennemi ako kweya alinga linga te akozo échec Elisa zo mona na télévision lokola na télévision roi Syria siliki alobi traître azalia wana kati na biso wazo ke ne ko funda. Moko na kat na bangwa lobi non roi traître azalité traître awazate mais yeba ke na Israël les ala prophète moko azakuna moto na nzambe moko azali kuna komo na ye Élisée nzambe ya lola a révélé kayé des choses cachées et loko moko ko bomba maliboso ya Élisée zate c'est un prophète de l'Éternel. Moto na nzambe, oya banga ka nzambe, oya zo servi nzambe avec fidélité. Yende nzambe zo révélé. Nyonso to zo sala wakuna ezala kola ba omona ngolo kola télévision. Bien aimé dans le Seigneur, bako comploter contre yo ko mona ngo, bako comploter contre yo ko zala nul et sans effet. Toute arme forgée contre yo et ko zala nul et sans effet. Tout complot, tout projet oye basali ko comploter bien aimé et ko zala nul et sans effet. Nzamba ko révéler yo même identité ba oye bazo comploter. Ako révéler te po banga. Tout ce qui est révélé, ils allaient nul et sans effet. Pendant un temps, comment on banga bandoki? Comment on banga banin? Non! Tant que vous allez banga, yeba, elambani ni yolata. Identité na yozali ni. Vous avez identité à moi dans un temps. Vous avez identité à Christ. Parce que la Bible dit, si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature. Si quelqu'un est en Christ, pour la moto nyonso, enfant de Dieu, moi dans l'ensemble. Si quelqu'un est en Christ, a eu identité mon sous. À tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom. Il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Au bang et le côté. Bah, au cas, moi, quand tu y es, ah, toi, le cas, moi, je suis en train de te toi, ça, la nion, surtout, attrapé, toi, qu'on a été. Mais, vite, na yeza, secret, na yeza, li, ko bang, en zambé. Secret, na yeza, li, ko sa, il en zambé avec fidélité. Ko tambre, la kata, va principe, en zambé. Ya, mwana, boza, ko luka, yena, ba radar, ya, monda, ténèbre. Bozo, boko, zoye, te. Boko, luka, boko, bande, ko, boye, bike, ngai. Zambé, za, tellement bon, bien aimé, dans le Seigneur. Ko sa, il en zambé, na kata, ya, fidélité, zambé, madame. Bazo, ko, encourage, moi, en zambé, moko. Ko bang, en zambé, zali, très important. Tu vois, qu'il y a une convention, il y a 2019. La crainte de l'Éternel est très importante dans la vie. Nous avons parlé dans la Zambé. Nous avons parlé dans la Zambé, nous avons parlé même des hommes de Dieu. Il faut que nous parlions dans la Zambé. Nous avons parlé dans la fidélité. La convention est en 2019, avant tout compte en 2020. Nous avons dit apôtre Robert, à Outi Kinshasa, où ça a une convention. Tout ça qui menace ma casse dans la convention. La convention va aller banda à 18h. À 14h, na yena zui moi na Israël habito que na église et tout ça la installation, ma camion sto préparé bien. Bon aussi ma na ba pourquoi pardon, tu préparé bien tout bon ça ma camion so na na que na hôtel na que nous pasteur un an apôtre Robert. Tout y en a eu dans la convention. Tout ça qui vraiment combattu. Mais Nzambe a vu selon. Bien aimé, tant que tu y es, tu écoutes bateau, ça me la cavant, biso, babima qui n'a pas déjà, babimi, babimi. Tant que tu y es, tu écoutes na bango, bango, bake, biso, tu écoutes na kateglise. Nga ina moana. Moto mo pas agite. Nga ina moana, tu bandi ko sala ba installation. Deuxième personne a yé, moana na biso, a zéro beta sainte, a yé ko rejoindre biso. Tu commis le colo à trois.
na katia building moto moko azala kite na katia building wana tant to bandiko na bandiko aider bana pona ko sala ba installation ko ko aider bango na longoli veste na ngai na kiko chango na crochet na katia na sima ya tar na, na tolo baba ba église na biso na sima ya tar eza na porte moko eza ba bureau eza kuna na kamati veste na kiko cha veste wana zaki na 300 dans les 300 livre sterling na kati na yena kamati na cha koti siango na kiko chango na crochet na tikali na gilet na couloir wana za na caméra ba caméra ya ya nini ya couloir ezali na église pe za na ba caméra ya surveillance ezali avant que nesika bureau esika na chaki veste ezali ezaki na ba iPad ba téléphone yangai makamyo sozaki na kite vandi na bandi ko yede bana ti na bandi ko yede bana to sisi esi tant to sokene 16 ans na isi banke bon bino mo continuer nga na na ju voiture na kende kozwa apotre na na hotel esika to chaki ler na zo kota na kende kozwa veste na ngai esika na chaki bino me veste zate veste li moins veste a disparu. Alléluia. Gloire soit rendue à Jésus. Soza na nzambe o banga te. Luka veste veste zate. Bien-aimé. Na kati église wana ezaka na porte d'entrée zaka moko. Moto a koti na kati ya salle église za ki mutu moko azate na kati ya salle église parce qu'il y a des caméras ezali makamoso ezali veste za disparu. Na ebisi ba na veste achaki ya wanazombo na ngote. Luka veste, veste wana izate. Mwana bi kena tana wana kati ya vati nga wina tena vati rite na chaki ya mkuna. Biene me tuzaki kombati na nengi moko ya kosaka na ngote. Na ibo, gloire soit rendue à Jésus na fukami na bonde li tsambe, kolo zwa lukumu paske yo yebisi ka veste wana izali. Na zui vati rite na komi na venga na gile, na komi na nini na hotel, a partagé la apôtre Robert Abion avait le Seigneur m'a montré avant d'aller à Londres wa que batante yo six fois batante yo mais balongi yo te Dieu m'a montré ça six fois batante yo so c'est ko banga nzambe te so c'est ko banga nzambe te devina yo ezate pasteur oyo azo sambela avant biso azay kote ya nactar a koya nactar maloba ekima ye akoma paralysie le maboko makolo nyonso esala ka susté awa tozolo bazali na azana kit na chaise roulant abitoma ko banga nzambe ezali très important yango na zuba na mwana na nzambe moko na to simbani na apotre twani ko bondela ko kansele et si kawa pekei bazui lamba et bazui grâce te ngolo ezali na kati et lamba wana etikala ko mwana na teti lelo alabi toma na zuba sa yo iloko zo sala force na yo ezali la crainte de Dieu na zuba na mwana na nzambe moko mosali na nzambe moko bimana kati ya baventir bimana kati ya baventir bimana kati ya baventir satan basala kana ye kamaderite sale na nzambe na kati ya kobanga ye kaka milima be oyo zo bimisa yaka kombo ya nzambe kaka yo zali kotanga monguna pa zali kotourner nengi bible be ke votre adversaire le diable rode comme un lion. Azaki na tara za koteya. Akwei paralysie malobe kimi tirelo malobe magasute. On se manque pas de Dieu, c'est que un homme aura semé, il est moissonnera. Longola ko banga na kati ya vina yo. C'est la nzambe na kati ya bosolo na kati ya ko banga ye bien-aimé dans le Seigneur. Banga nzambe. Ozo yemba. Ozo yembe la nzambe. Banga nzambe.
Oza adorateur, adoratrice, banga nzambe, servi nzambe. Na katia ko banga ye. Mzambe babanga kaye. Yo yo poni zela ya nzambe. O poni zela ya ko défendre kombo yankolo. O poni zela ya ko chanter pour l'éternel. O poni zela ya ko te ya ko prêcher évangile pour le Seigneur. Banga nzambe. Bima na katia mabe. Servi nzambe na katia bosolo. Toliki ba benga biso basa ya nzambe. Toliki ba benga biso ba servante de Dieu. Toliki ba benga biso ba serviteur de Dieu. Mais nzambe ba sela kaina ba principe na yi. Ya wana Paul ebisi Timothée alobi. Sa yon nzambe na ba fouille la passion de la jeunesse. Ki mama kamboya yo za jeune. Obali na note. Ilenge mwasi, ilenge mobali. Obali na note. Obali na note. Mais ozo kamata nzoto na yo, ozo sangisa na moto yo, oyebite soki lobi akobala yo, même pa akobala yo, a honore yo pete. Babengi yango impudicité. Mais ozo servi nzambe. Ozo teya. Tala babilo ko ezo fungula ba porte, ezo tia ko banga na, ezo kota, ezo pesa aksen na moyini na kati ya vina biso. Repentez-vous. To se repentir biso nyonso to bima na kati ya mabe to servir nzambe. Élisée nzambe azo révélé des choses cachées. Roi Asili ki alobi il faut bokanga Élisée wana. D'abord avant to combattre Israël bokena okanga prophète wana. Atindi ba militaire bazo ya butu. Bazo ya butu. Il envoya des chevaux et des chars. Une forte troupe qui arrive de nuit, qui enveloppait la ville, qui enveloppe la ville. Donc, il y a deux rois, chapitre 6, verset 14. Il envoya des chevaux, attendit ma chevaux, ma cheval, attendit ma char, attendit forte troupe, armée mon nene pointe ma kanga Élisée. Alors, tout d'abord, mon kanga na le prophète Oana. Bokanga na no moto ango azo mona makambo kanga ye bongo ngana na menacer siko Israël. Alléluia. Na 15 balobi na biso les serviteurs de l'homme de Dieu s'éleva de bon matin et sortit, voici une troupe entourait la ville avec des chevaux et des chars. Les serviteurs dit à l'homme de Dieu: ah mon seigneur, comment ferons-nous? Il répondit: ne crains point, car ceux qui sont avec nous sont un grand nombre, plus grand nombre que ceux qui sont avec eux. Élisée pria et dit: l'Éternel ouvre ses yeux pour qu'il voie. Et l'Éternel ouvre les yeux du serviteur qui vit la montagne pleine de chevaux et de chars de feu autour d'Élisée. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Dieu est tellement bon pour protéger ses enfants. Dieu est tellement bon pour prendre sécurité à bananaye ba obazo bangaye. Ba obazo servir na katia fidélité. Roi tindi ba armée, lui mo kende nan ko kanga Élisée tout d'abord pour ngana zwa sikoyo accès na Israël. Baye butu bazo ya bu baye ni na yo bazo ya butu yo bazo ya butu pour na ko compléter yo oyo ba vanda na makita oyo ba luka kandengi yo ba la te yo oza o meneka ka via échec bana na yo ba progresser te oyo ba vanda la nzungu ya lipamboli na yo bien-aimé nzamba za na bomo baye butu bazo ya bantouré ndako ya Élisée baye butu bako sala makita na bango bako zo échec bako botre lamba na yo bakumba yango na bakumba yango pa ya nganga bakumba yango pa ya bato babotoli lamba me babotoli grâce te grâce ya nkolo ezali ba okene lamba wana bako zo échec bako mela na makila na bango moko bako lia na chair na bango moko. Ne crains rien, Dieu est au contrôle de tout. Quand tu crains Dieu, voilà pourquoi intérêt na biso ko banga nzambe.
intérêt na yoko banga nzambe pour osa la protéger, pour osa la garder, parce que tu osons craindre Dieu te zamba kozala peine en protection à vie na yote zamba kozala protection à vie na yote. Des fois malheur ya kakati na biso biso moko to fungula ka ba porte biso moko parce que ko tambola na kati ya ba principe ya nzambe te nzamba ko batte la yote si lon to za na kati ya mabe. Ya omo ngame na tanga Eli nzamba tika kibango parce que bango ba yibike bal nda betcha kambula nzamba livre bango Eli a lobi nga na za na nzambe 3 ans et 6 mois likole kanga pe kanga baye butu butu na ba char de combat Elisa za kola la pongi na ndako na ye na Geazi bango baye butu butu baye butu butu ba touré ville wan Geazi o bazé ko vanda na Elisa abimi ake na libanda ke no sala petit besoin ake ne ko suba a mona libanda eh armée assyrienne et cercle bango. Alléluia. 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 Yoka Nzambe na bomoi ndenge abatelaka a protégeaka bana na ye bien-aimé dans le Seigneur ko bange loko mokote Dieu est au contrôle de tout. Nzambe azali na contrôle ya nyonso. David azoye bisabiso alobi si une armée se campe contre moi, mon cœur n'aura aucune crainte. Si une guerre se lève contre moi, je serai malgré cela plein de confiance. Ce qui bitumba ya bazulu ki yo bitumba. Ce qui guerre contre vie na yo, contre bana na yo, contre destinée na yo. David a lobi malgré cela na kozana plein de confiance dans l'Éternel na ko banga te. Élisée la na ye calmement. Gezi ya bima bwa bi oh azongi mbango na kati ya ndako mwa yekuta bima ezate azongi albi moto na nzambe libanda yindi libanda e yindi moto na nzambe libanda yindi kuna arme ya siri ba cercle biso toko kima wapi ke fero nu toko sala nini toko sala nini moto na nzambe libanda e yindi armée assyrie va cercler biso toko sala nini que ferons nous. Elisa zaki na ina calme Elisa zaki na ye calme alobi ko banga te ba oyo bazana biso ba leki o bazana ba ko banga te ne crée rien na so bala moto ko banga te ne crée rien Dieu est au contrôle de tout ba zwa makolo na yo ba kenda ngona ndako ya nganga ba botre lambana yo ba kumba ngo quelque part. Dieu est au contrôle de tout. Jésus-Christ a effacé l'acte et les ordonnances nous condamnés. Ne crée rien. Il n'y a plus de condamnation de ceux qui sont à Jésus-Christ. Ta vie dans la vie, même si armée, ils ont campé contre Ngaï. Même si ma troupe, même si, alléluia, n'a cause la plein de confiance parce que n'a yébisika na télémini. Même si je marche dans la vallée de l'ombre, de la mort, je ne crains aucun mal. Je sais que tu es avec moi. Pourquoi tu crains? L'ombre la kobanga, vaincre la peur et l'intimidation. Vaincre la peur. Pour vaincre la peur, il faut la tabilamba yasika. Il faut la nature à les enfants de Dieu. Il faut tambola na ko banga nzambe makambo mokilezo sala yoko sala yango te vio mokilezo li ko mene yoko mene yango te yo faut la différence dans les autres. Vous verrez la différence ceux qui servent l'Éternel et ceux qui ne servent pas. Mais ce qu'on mène via ba paganote ozana kati ya ndako kanda kanda moto ya kanda kanda moto ya confusion non so comme sika bato ba silikimia non. Il faut battre pèse à gagner cinq, te transmettre à la joie. Que ferons-nous, l'homme de Dieu? Toko sala nini, toko sala, toko suka wapi, toko sala nini. Élisée calmement. Alala na yalobi ko banga te papa moana. Oyo biso toza na bango, toza na bango. Baleki oyo bango baza na yango. Ah, oyo biki Geazi azote la bimemo tu nzambe. Biso na biso mi balé. Biso ali de biso biso mi balé awa mais oyo zona biso zona ngo ngana zo mona ngo te l'homme de Dieu Élisée
nga na uti na libanda na moni libanda yindi na moni armée et cercle biso mais yo zolo bake ba oyo bazana biso baleki yo bazana bango mais biso biso mibale. Elisa c'est qui? Elisa le bina yetala kobanga te oyo bazaka te na biso oyo biso dona bango oyo biso to dona bango zona biloko moto biso na biloko moto kobanga te bango baza oyo bazana yango ha oyo biso makasi kobanga te papa kobanga ali moto na zambe ngai na oyo bike ya zo tremble Giazi azo tremble azo kolenga papa ozo mona te ke nga na uti na libanda na moni don ndenge za bo bazo kanga biso ali kobanga te bible bins abonde li zambe elisa abonde donc seigneur la ki sa ye moni sa ye fongola biso mona Giazi amona boye oya entouré bango armée céleste bachar de feu bango bazo entouré na bachar e bwaka ka moto. Tala, obin zambe na biso obin akaye l'éternel des armées. Israël. Alléluia. Gloire soit rendue à Jésus. Bien-aimé, zambe nanga apambo la bino, bozo landa, biso la message, oyo na komi na souka ya message nangaye. Nkolo yesu masi apambo la banda na zambe nyonso, o continue message yo par la grâce de Dieu dimanche, parce que ma sali biso sin awa, vraiment, nkolo yesu alokoum. Amen. Gloire soit rendue à Jésus. Zamba zamalam, kula zalokum. Gloire soit rendue à Jésus. Moutona zambe, que ferons-nous? Elisa bonde lizambe, fongola misunaye. Ayoko mona, armée céleste, et zingabango. Parce que zambe nabiso bien kaye, l'éternel des armées. Jova sabaote, mokonzi ya mapinga. Armée, mon côté sur la terre, qu'on combatte l'armée ensemble. Bango, si vous avez un char de feu, un char de feu, vous avez un char de feu. Vous avez un tinda moto, tinda moto, moto mazika na kombo na Yesu. Moto mazika na kombo na Yesu masia. Bien aimé, si vous avez un fongo, vous avez un milima be kimaka. Ne ba yambaka moto. Vous avez une prière, vous avez un sacralité. Vous avez un tambour na kati ya bosolo. Alléluia. Gloire soit rendue en Jésus. Vaincre la peur et l'intimidation. Nana zali ko intimide yo. Longola ko banga na vina yo. Armé wane kiti. Élisée, Géazi a eu assurance. Amoni armée céleste. Tout autour na bango. Oye bi ke armé wana bakita. Baye ko beta porte. Baye ko beta la bango porte. Koko ko bo fongo la porte. Na butu, tant que ma fongoli porte, bien aimé. Bazo tout na Élisée. Généralement, quoi, tout na Élisée. Alors, tout ce luka Élisée, Élisée a zakawapi. Tout luka Élisée. Alors, bon, luka Élisée. Élisée a sengi, a ebi sinzambe, sengi, frappe bango na veglement. Beta bango na veglement. Avant ma beta porte, Élisée a bi sengi, frappe bango na veglement. Babunga nzela. Bien aimé, il faut frapper ma ennemi na wena veglement. Ba ya ba luka nzela ba komona nzela te. Po yo bombamba na makila na Yesu Masia. Ba yeko beta porte ba otu na Élisée. Tozo ko luka Élisée. Est-ce que Élisée avant baka bon? Bo yana laksa bino sika Élisée azali. Zambe nanga pambola bino. Na moni ezako lin na biso za mobulu. Zambe nanga pambola bino makasi. To continue message dimanche. Nkolo Yesu Masia amona bino. Apambola bino. Au bangate longo la intimidation longo la bien-aimé la paix longo la ko banga na kati ya vina yo banga nzambe servi nzambe na kati ya ko banga ye yeba ke okozala over ya ba ennemi na yo okote ko va ya ba ennemi na yo oko prendre possession ba porte ya banguna na yo oko simba yango na maboko nzambe alola ba banga kaye ba sela ke na kati ya ko banga na kati ya ko banga ye webita ngo bible solo ba ke bako ya na zela moko menzamba ko panza bango na zela sam. Eza verse bato bazwaka yango to mingi to zwaka parti wana. Parti wana ke no bako ya na zela moko nzamba ko panza bango na zela sambo. Me eza conditionnel. So mati na Deutéronome na chapitre 28. Eza conditionnel si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu. Si tu crains Dieu, nzamba ko pesa yo power likola ba ennemi na yo. Okote ko va ya ba nguna na yo.
Zambe alola pambola bino bana na Zambe bolandi biso. Élisée alonga ki bango, ba frappa ki bango na veglement, pe ba mona ki Élisée te. Élisée kumba ki bango tina kan ya Israël. Hallelujah. Bine me, banguna na yo ba kozala humilié. Ko banga te. Te kan Zambe pambola bino, na message to to ki na pokwa lelo, vaincre la peur et l'intimidation. Zamba pambola mama na biso Dorcas Will Zamba pambola yo ama magi tabu Zamba pambola bino bolandi biso tika Zamba nanga pambola bino Karine Lymph Zamba pambola yo mama Lydia Lydiane happy birthday Zamba pambola yo servante de l'Éternel Zamba pambola bino nyonso mama na biso mami sa Louise Nkazia God bless you mami Zambia alola pambola bino a pambola bino a pambola bino mama na biso bijou prince la princesse Dilence Nkolo Esmasia a pambola yo a pambola bino nyonso bana ya Christ roi a pambola Tracy LM God bless you a pambola mama na biso Mbemba docteur Tangata Nkolo a pambola bino a pambola bino a pambola bino demain matin avant na pesa programme na sa ko bondela papa na biso na likolo na pesio merci pour na maloba ya pokwa lelo tika moto ata moto moko nzambe a recevoir maloba oyo et kumba repentance na kati ya vina ye seigneur elongo la ko banga na kati ya bomo ina ye nkolo ozali nzambe ya bikamwa o père éternel na paboli bana na nzambe nyonso na paboli bana na nzambe nyonso na sanctifié père éternel par la foi en Jésus seigneur de gloire oyo nyonso ezali ya mabe père éternel na kati ya peuple na yo nkolo misala nyonso ya mabe seigneur vi nyonso ya adultère ya impudicité vi nyonso ya mensonge seigneur elongo na kati ya peuple na yo na kombo na Yesu Christo na paboli bana na nzambe nyonso oyo bazaki na kati ya ko banga nzambe ko banga elongo na kati ya vina bango cha crainte na yo na kati ya vina bango mokonzi bateko va seigneur de gloire ya ba porte ya ba ennemi na bango na pesi yo merci na paboli bato nyonso o basali ko bela ba bika na kombo na Yesu o basali menacer esprit ya monde à ténèbres esprit de mort ezala mosika ya peuple na yo au nom de Jésus Christ de Nazareth ozali nzambe pe kotika la nzambe na pesi yo merci na kumisi bo nzambe na yo na kombo na Yesu Christo soyez béni amen nzambe nanga pambo la bino nazo pesa programme na biso nazo pesa yango ezali ke demain matin à partir de 3h du matin 3h à 5h tozali na moto na nzambe à partir de 3h ti 4h du matin tokozala na message à direction ya RDC ya Kinshasa les deux oliviers les deux chandeliers des hommes de Dieu oyo bandimi ba pesa malo na nzambe na temps difficile oyo bazali sur le thème sur le chemin de la destinée landa yango azolobela personnage ya Jefté pasteur Nabiso bienvenue beaucoup bien-aimé malo na nzambe zo sunga mingi ya bana na nzambe pe ya basali na nzambe. Donc, kolo a pambola ba yoso baza kolanda, pe baza li ko encourager des hommes de Dieu oyo. So ki nzambe a tchekat na yo o pambola bango, to zo tcha ba limero na bango, na kati ya ba message na bango, benga bango, encourager bango, so ko zana quelque chose ya ko pambola bango e ko zala li pamboli mingi, e ko zala vraiment li pamboli. Nzambe nangayi a pambola bino. Na 4 di matin, ba to ya zoom to kota, e pi to ko bonde na nzambe ti 5h di matin. Wana po na demain, e lobby na tongo. Nzambe nangayi a pambola bino, botika la malamo, bye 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 bye